Yo mpo okotaka epa Queen, awa okotaka epa Queen, obanda omona mpe Bellevue kuna? Te, ngai na ye Queen Bellevue azalaki te. Ngai na ye Queen le Queen ayaki na Ngola. Après quelque temps, le Bellevue alongwe. Queen anokende bangola banini, moto aotikala na groupe ya charge ya groupe ezalaka Bellevue. Bellevue na bachef Richard Bamukoko, bango baotikala na charge ya groupe. Donc soki na Angola, bango baotikala na charge ya groupe. Donc nga lere babellevue bazalaki, nga azalaki te. Le Bellevue alongwe na po quelque temps, nga nde na ye nga na émission ya président Louis, batindela nga na poto. Nga na ye nanga subu nayebelanga makambo wana te, po tokanga masoko toliaka nde noko masoko ayebisi nga te ke mobebana na mpaka Louis. Moi personnellement, masoko atiki kobetela nga te mobebela mpaka Louis. Ngai batindeli nga émission à partir ya poto. Voilà. Ma voye l'émission, tala, ah, nde nini bave na yo mibale basali nini bandongo wani nde sikoyo na koti na baextrait na extrait ya pamba epesi nga na somo leta na koti na six émission naye kopaka eswa kolenda mpaka Louis bana problème kule biso kule namoni makambo eza base to eza réalité esenga te, eza veri ya vérité, mais akela yango ndenge ezalaki te, comprendre? Moto akela yango ndenge ezalaki te mpaka Louis. Bi eza mpena vérité, mais ndenge aexpliquer yango ndenge ezalaki te. Babongisa sokule ya Lowi mpe asali mingi mpe na Masoko TV, atourne babiloko ebele mpe na Masoko TV. Sokule mpe aide mpe trop na chaîne mpe ya Lowi. Ayebi makambo mosusu oyo mpe ya aida Lowi sa biso toyeba, oyo mpe ya Lowi aida sokule bayebani to bayedana. Ayebi mpe nde vieux paka Lowi abebana na vieux de loin. Moi maintenant, je jure devant Dieu, grande ya Lowi na président de loi, nayebi yango te. Ya sika eyei avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié. La pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18, 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Bokoto bokoto ya sika yango eye Gavcare. Gavcare aye ayeli biso bakisi ya kitoko, bakisi oyo ezali naturel, bakisi oyo ezali kosoigne tension, diabète, faiblesse sexuelle ainsi que perte ya poids. Gavcare ayeli biso bakisi oyo esalemi na ba usine ya ba allemand, donc bakisi oyo esalemi na Allemagne, mais oyo ezali naturel, oyo ezali kotraite bamaladi oyo totangi: diabète, tension, faiblesse sexuelle et perte de poids. Donc so oza na diabète, en 3 semaines ya pamba na Gavcare, bakisi na biso oyo ezali naturel etraite yo 3 semaines ya pamba, diabète na yo esili. Je dis bien, diabète na yo esili. Na kisi na biso ya diabète okosalela, ekobongisa na pancréas na yo ndenge obotama nango, nalobi bien, ndenge obotama nango. Ainsi que kisi na biso ya tension, soki osaleli yango dans 4 semaines, 4 semaines, je précise bien, ozwa guérison, ozwi lobiko awa na Gavcare. Faiblesse sexuelle, diabète, tension ainsi que perte de poids, solution yango wana. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibinga mbongo. Nada. Qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Opiso tshungu na bato biso baetuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko ebele lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokei. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission présentée par moi, votre humble serviteur, Barézi Baza, monsieur le journaliste. Le plaisir est pour moi, Yaroye Babino, Boire Ebele, Penzaro, Boïs, Karaté, Koutala, Biso, Bolai, Karabo, Partage, Émission, Biso, sans pour autant, Biso, Tosenga, Bino, mais pour ça, en gros, par amour. Alors, vous continuez, Bolingo, voilà, et ça, Biso, très bien. Alors, sur ce beau plateau, j'aurai le réel plaisir, ya kosolola mpenza na moko ya baartiste comédien parmi baétoile montante ya mboka na biso. Tokobeta na ye mpena masolo kati nyonso sur affaire Maswaku Pakaloui. Alors, tokobeta mpe na solo ya parcours na ye. C'est comme si azali, c'est comme si aza te, qu'est-ce qui se passe? Tokosolola mpena mwa makambo ebele. Elelo akoma mpena top star parmi bato ebele baka na TikTok, très suivi. Ye mpe aza parmi bato wana batalaka ye déjà, parce que ye déjà azala kutu star ya DVD, ya ba CD, ya télévision, et puis na TikTok mpe oza réseaux sociaux, ye mpe aza mpe su star kuna. Lui, c'est La Foudre Kake. Avec lui nde tokosola na ye mpenza mwa makambo ebele. Afanda na Louis, afanda na Maswaku. Donc tokosolola mpena mwa makambo ebele. Avant napesa ye parole, tika ete naloba merci na Yannick Chamba Godson, boss ya mboka, patron bogos motema, madame Clarisse Ganga. Il prend pas dire aussi un grand merci à Shekina Vumbi Kitoko Betail, Bébé Seignol, Boni Basangwa, Monica Makambo, Graki Airbag, Airbag Graki, Juif Noir, Maurice, Jérémy à la merveille, mon ami, Jules Monamputu et Geto Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada, et merci infiniment na papa Chris Motema, maman Joyce, famille Aigle depuis les États-Unis, na Lela Bino ya fort, ba partenaire fidèle Glody et Otete depuis le Canada. Maf Soza d'accord nanga fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue La Foudre Kake. Ouais, Barézi Baza. Bonne santé. Santé bien par la grâce de Dieu, Nzambe abatela. Ndenge omoni biso boye donc yango Nzambe. Un mon gentil na ba nyonso balingaka yo. On dirait kala depuis Exemple TV yango ezala. Par exemple TV bien moi kala. Moi kala donc napesi ba abonné tout Exemple TV ba mbote ebele. Je vous aime tellement tellement beaucoup. Lelo lelo bazala ngai. Donc bozala branché boyoka makambo type oyo atunanga. Boyoka mpe ba réponse oyo na kopesa. Monsieur journaliste yo benge type. Te type. Obima parce que ye aza type, aza monsieur journaliste te nga mpe nazalaka soki ndenge nini te tozalaka na ye déjà. Donc nga makambo nga na obenge type. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Comprenez, c'est aussi un comédien. La Foudre Kake, rapidement, car à moi, représentation par rapport, il y a des fanatiques, du jour au lendemain, pour tout ça, comme on a il y a ah bah, tonton, moi qui est na TikTok, mais il y a peut-être un côté la comédie. Par exemple, moi, représentation, et ça la rabat, union, sur bien. Bon, merci pour le bateau, bah, il y a artiste et comédien, La Foudre Kake. Cela m'a cassé avec PT, l'artiste est simple mais compliqué. J'ai évolué actuellement dans le groupe, il y a Nouvelle Vague, il y a Mama Vie, il y a Queen Mother, Immortel. Voilà, c'est un peu ça. Tout ça dans ma bouquet. Tout ça bien, tout ça bien dans ma TikTok, il y a Loubi, on est dans les réseaux sociaux aussi, il y a le stress, mais comme tout boulot, ils appellent théâtre. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Cop, vraiment, ils appellent ça théâtre. Théâtre, en gros, banango, lolenge boni et puis na neni. Théâtre nga banda na 2007. Nabetaka to mwa ya Angola. Nde ezalaka na Angola, batalaka trop bathéâtre na baCD. Nakomaki tellement amoureux ya théâtre. Mpona notala yango nde trop, eza lokola distraction na nga, parce que naye nano na mokanda te. Nayaki trop Palestine. Wana Angola. Wana Angola, ayaki na so na baprovince. 2000 nakendaki Angola 2006, mais 2007 nde naye kozonga Kine, tu vois, naye zonga Kine. Notala yango tellement trop nde kosepelisa nga na bi. Ah, mais eza vraie distraction kope yango mpe ana Angola eza na danger, parce que bato bavandaka to na palais, batalaka yango. Naye mona sikoyo valeur nango libanda. Na belere na kozonga Kine, na kosala yango lokwa Angola mpe nakoya mpe nakokaa na nga mpe yango te. Compte tenu azali mpe en ordre te, eyebi kaka bokimakima bambango wana, mikanda na bi. Nazongi nanga Congo nde nazongi nde Congo nde natekaki groupe Standard ya de Londres. Nga na banda théâtre mbambo na Standard. Mpona nga natanga yango Standard, parce que eza place na banda comme mo mosu ezala nango kaka babiloko bablague na quartier, mais théâtre mpenza Standard nde naeteke ba 2007 2008 nde nabandi cope na nga wana ti lelo. Bon, owumeli mpe, okoza ata ba 14 ans de carrière. Awumeli na mbiaka, naza mbiaka. Bo théâtre yango tobandi yango lelo ntongo wana kutu CDP, CD eza nanu, YouTube eza te, et puis basystème oke barépétition bamakolo, yoyebi kaka théâtre yango. Théâtre yango ebeba nango, ekoma nango bamosu na bango lelo succès, bango nde babanda théâtre oyo ya mbiaka, babanda théâtre, mais molo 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 ti Nzambe ayebi ndenge osala makambo na ye. Oyaka na idéologie ka ya Jeu de Londres, okoma poso totala mwa elobeli na mpe mwa batika na bamouvement. Wana pena eza pena aa pena idole nanga nde nayaka groupe de Londres. Ezali kwa Kester. Kester so otali bamisi ya Kester, tout omonaki bana bateki ya Kester ndenge de Londres mpe so oye. Ronaldinho osentir. Ye yaka bongo so ye. Idéologie ndusa. Idéologie ndusa, fo ozala mwa babude, bakolata mwa propre. Mwa langila eza lokwa école de Londres, école ya de Londres. Bato tu bazali wana, so otali bapichu de Panama, otali bakaluchi, otali bapatrik Ngambe, omonaki batiki wana eza comprendre po towuta kuna. Omotali balola milambo akoma aza do pa Caleb, napesi ye mbote, osati mwa ndeki de Londres ezali. Voilà. Et après ça, koyokende pa mama Via, elo netindaki olongo na groupe ya mobali oyo aya na groupe ya mwasi. Te, nga alongaka mama de Londres, nake pa Via te. Alongaka de Londres, nangi na Bosco Bumba. Bosco alongaka groupe, akendaka asalaka groupe nde aintéressa nga mpe nayaka. Après Bosco, Bosco toesimbi nango mpe te, nayi na leader Pomba, asali nde ba une année demi nde na intégré groupe ya mama Via. Quatrième année na ngai yango, naza chef ya relation, ya relationniste toki na papa Masoko. Papa Masoko aza susu te, donc nga nde natikala wana. Alongwa mpe kuna epa Via. Alongwa na ye officiellement, et puis voilà, aza na parcours na ye, biso ta na parcours na biso na groupe. Mais wana aza père, aza chef, donc aza mwa ndambu mpo na ngai ya bien. Tozalaka na biso tournage ya Masoko TV, totourna, mais Sokolo azala so na Nouvelle Vague te. Donc j'espère na nini na ye kwini mpe aza kwini mpe ayaka apesa kwini liputa mpona olakisa ke nake osala mwa ndako nanga mopanzi ya moke na oyo opesi nga etake mama. Donc yango tozalaka toujours en bon terme na pa Masoko. Ok, voilà, likambo yango mpe ezo nécessité mwa polémique nde olobi mpo okotaka epa Queen. E okotaka epa Queen, obanda omona mpe Bellevue kuna? Te, ngai na ye Queen, Bellevue azalaki te. Ngai na ye Queen le Queen ayaki na Ngola. Après quelque temps, le Bellevue alongwe, Queen anokende bangola banini, moto aotikala na groupe ya charge ya groupe ezalaka Bellevue. Bellevue na bachef Richard bamokoko, bango baotikala na charge ya groupe. Donc soki na Angola, bango baotikala na charge ya groupe. Donc nga lere babellevue bazalaki, nga azalaki te. Le Bellevue alongwe na po quelque temps, nga nde na ye. Donc te, Bellevue mpe alongwe mwa temps mwa ebele, mpo nga asali 4 ans na Nouvelle Vague. Mais bahistoire quand même, je sais que Bellevue azalaka azalaka azalaki mpena chef. Soki naza te, groupe eza na maboko ya nani, ya Bellevue na bafifi miel na bachef Richard, bato ebele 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 na nani, Hervé Aurore, chef na biso aza na parti ya Londres, azalaki mpe na Nouvelle Vague. Donc bamutu nano gérer groupe soki naza te, voilà. Ozala bape na bonne relation na Bela, bosololaka? Bonne relation to mauvaise relation te, toza normal. Tosololaka te mpo towana occasion osolola te, mais eza te ke tosololaka te mpo toyelika mo boye, eza te tosolola te. Voilà, n'a pas eu le temps d'occasion kosolola na ye, ye baza occasion kosolola na nga te. C'est un peu ça. C'est un peu ça. Donc ekosala très bien, la foot doit répondre bien. Mais na Facebook, je sais que akomelanga na Facebook une fois ou deux fois. Moi kala na Facebook nanga kala. Mais kosolola boye, on n'a pas eu le temps de kosolola na ye. Voilà. Mais parmi banzonzing na yo mpe un mwa mpo beta mpe mwa tour kuna te? Lelo tete koma na mokili na ye ti. Oh. Ekoma mona mona mokili na ye nouvelle Barezi ana mokili na ye Leketchou mpe ana mokili na ye na chaîne na ye ayebi kana bato na asala batongonaka na chaîne na ye. Lelo ekoma bongo ti biso mpe toza na nouvelle vague na biso, toza na Masoko TV na biso, toza mpe na bachaîne oyo ngai nanga na bacontrat na tournaka bagaga. Donc nalingaka kotala gauche droite te, nazalaka na bachaîne oyo nazalaka. Ba Bellevue nano na tourna te mpo abenga nga te. Mpo nga mpe naa bagenre bato te ke bobengi nga te naya kobenga oyo esangaka naya kotourne mpa na donc naa bagenre mais bagenre ya bongo mpe bazali. Obengaka ye ta bo alelo obenge na te obenga ye mpo aya kotourne. Mais kolelela eza mabe boyebaka entre bacomédien bolingo ya mabe ya mabe kolelela wana sikoyo ma mabe mabe na ndenge bino boyebi bolingo ezali so omoni moninga nga na toza baninga namoni kozobenga nga te nakobenga wana bila foudre ozobenga nga te ndeni je jure devant Dieu nayebi te so nakosi na devant caméra nga longo nalesa motu te ke obenga nga na tournage te non nalobango te oyo na tournaka ezalaka nga so nayebisi yo kobenga nga na tournage eke obengi nga seke ezalaki tournage na nga te na diembeli. Il faut mériter eloko osala so eza tournage mpe barégime tojoue wana se komérite yango. Mais soki obenga na ndenge akengi ndenge ya kodiembela ekende si baresi ya kotourne eza place na yo te na tio ezaki masa na ngai yango mpe bomi théâtre comprendre yango ebomi théâtre place na yo te otie mutu omona pela oncle na bango azalaka ne boaka ne pop ajouaka ne théâtre te lokola ndeko na ye chaîne mata abotya mpe oncle na théâtre mutu bomona kaka mutu aya komona chaîne moko monene ya bu ebomi théâtre te omi faut mériter place na yo. Beresi ajouaka boye bien faux place oyo soki ye te Ronel bobeti bobeti mutu te Ronel to Baresi, c'est ça théâtre. Nakobenga so obenga te seke mpo na yo place wana na mérité te nakobenga mpe te mpo tyanga ya baconsigne na ngai ya vie. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup La Foudre, tokosolola na yo. Mais lelo oyo otangi mpe koma Maswaku ere oyaka okutaka Maswaku na groupe bopasa mpe na bon moment mpo olobi oza mwa bamasolo ya bien mpe mpo na ye. Ouais, nakutaka Maswaku na groupe. Maswaku azalaki déjà chef, azalaka déjà chef. Donc voilà, nakuta Maswaku na groupe et puis on a évolué très bien. Kele nayi liboso Maswaku azalaka chef, nayebi te so na bungi, mais au moins akomaki chef liboso na nga. Après nga naye ko rejoindre ye na groupe na poste na ye, tokomi biso mibale na même poste, comprendre. On a passé de beaux moments ensemble na ye jusqu'à maintenant mpo lobi aye na tournage mpa na nga na palais awa na Limité, aye na tournage na palais chez nga na chaîne moko na nga na contrat na tourne na bango biloko ezalaki ne wana et puis atourne azongi na ye. Donc jusqu'à maintenant toza normal. Voilà, bofanda mpe ndako moko na Maswaku? Te, nga nazwi temps ovanda na Maswaku ndako moko te. Nga na ya nouvelle vague deya nafutelaka. Donc na ya nouvelle vague déjà nafutelaka, nazali na nouvelle vague te koto nazalaki na naye kofutela déjà. Donc nouvelle vague na ye déjà nakofutela na ovanda na Maswaku ndako moko nde. Maswaku avanda na bato na ye, avanda na bango et puis jusqu'à maintenant lelo aza marié, aza na mwasi ne, mais avanda mpe na bato ebele. Voilà. Mais par rapport ozala mpe na bonne relation na Paka Louis? Oui, bonne relation ezali wana. Vie apesa biso baconseil wana mpe na vie namona ye azalaka simple, namona ye compliqué te. Donc aza, c'est un bon vieux naa ba souvenir na ye. Et biso ojoue na ye mona ke ana oconcentré na scène, ayebi yo mutu na nga fe na concentré na scène. C'est un bon vieux, bango bana na bo souvenir na bango. Voilà, mais lelo kotala moto epeli ya likambo ya bakulutu na yo oyo obeti lisolo, nayebi to soki ozwaki mpe temps ya kotalatala mwa baémission to koyoka mwa makambo ekolekana. Ouais, nga na émission ya président Louis batindela ye nga na poto. Nga na ye nanga subu nayebela nanga makambo wana te po tokana masoko toliaka lino yango masoko ayebisi nga te ke nobebana na Mpaka Loyi. Nakwana yango te, je jure devant Dieu. Mabiye motu kuta ya na ndako ka bino nde botongi makambo oyo, makambo nyonso masoko bando oyebisa bino, bino bokende obetela yango sikoyo. Ke biso banani? Moi je parle de moi, La Foudre, je parle pas que biso ensemble tokozala na ngai na yo na trois personnes obeteli nga to obeteli bato mosusu là et ça peut être. Mais moi personnellement masoko atiki obetela nga te bena Mpaka Loyi. Ata na kidiba? Ata na kidiba, Dieu me voit. To bato oyo abetelaki bayeki kobetela mpe te? Bayebi kobetela nga mpe te. Ngai batindeli nga émission à partir ya poto. Ma voye l'émission tala ah nde nini bave na yo mibale basali nini bandongo wani nde sikoyo nakoti na baextrait na extrait ya pamba epesi ngai na ensemble leta nakoti na six émission naye kopaka eswa kolenda Mpaka Lowi bala problème nde nazwi émission natindeli nani ve tindeli sokule bisokule namoni makambo eza base to eza réalité esenga te eza veri ya vérité mais akela yango ndenge ezalaki te, comprendre. Moto akela yango ndenge ezalaki te Mpaka Lowi. Bi eza mpena vérité mais ndenge aexplique yango ndenge ezalaki te, c'est tout. Nga na epesi vie conseil koleka nano émission te, koleka nano émission te parce que tu vois, c'est pas important là yo oleka. Ye mpe aleki soki komi lokola échange de parole na ndenge ya baémission esala bien te. Napeki conseil bongo, nazali mpe grand surpris, namoni mpe vie aleki émission ya basentiment, basentiment vie esengaka aleka na émission mpo bato mpe bakomaki kokomele mpe na ndenge ya mabe. Eza koma alekaki émission mpo agarde mpe personnalité na ye, parce que bato bandokoma, bato ebele bandimaki yango par rapport mpe ve ndenge alobelaki yango. Mpoka nayebi te ke eza solo to eza lokuta. Là, je jure devant, nayebi nanga te, nayebi te ke na confirme te ke eza solo, na confirme ke eza lokuta, nayebi yango te. Mais nga au moins ke nani soko nayebisi nga ke eza solo, mais ake nango ndenge ezalaki te, comprendre. Et puis kovanda ya Swakule pa velo, nga nayebaki yango te. Nga nayebi ke Swakule azwaki ndako na Kitambo, nayebi ke Swakule azwaki ndako mpona ye na film ngo nokoma abeka ngai yaka na Kitambo, bakota bagebe, tokendaka kuna masa na gaz gazuba, toketi kuna na expliquer mpe film. Velowi mpe azalaki na sengle, nakenda kosuba mpe na ndako, nakenda kosuba na ndako ya Velowi, nasubi mais sans kutu koyeba. Lopango moko. Te, natuna ye Velowi, nakosuba basi, nakotaka esuba, nakoti tipa Velowi. Ah, donc ndako ya Kitambo wana ezalaki nde ndako ya Velowi? Mais nakutana na Swakule, abengai nga mpo nokoma film, mais nayebi kutu te ke ve Swakule avandaka kuna. Ntina azonga mpe nayebango te, nayebango kaka na émission nde oyo aloyo asali. Donc soki bazali na mwa discrétion mwa ya bien mpena, bagardaki yango très bien bango mibale. Eza kaka baperte kaka ya baémission neselaki ebima bima bima bima. Ntango azalaka mwa soko, mais nayebi te ke Sokole afandaka pa lowe pendant soki 6 mois, soki 4 mois. Considéraka te. Te, akonsidéranga te. Nga nakomaka biloko na Masoko TV, babiloko ebele oyo Masoko TV nga nakoma na toujours na Masoko, tozalaka na ye hors scène, tozalaka na ye. Sikoy akoconsidéranga te ndeni? Non, eza ke peut-être alingaki te bato bayeba ngo d'une manière juste mpona protéger ndeko na ye. Soki ezalaki bongo, soki ezalaki mpe bongo te, alingaki mpe te bato bayeba ngo, mpo bayebi, bakoyebaka ezalaki bongo te, kosala mpe bien te. Peut-être yango agaradaki yango. Nayekoma film na sokola, yebisinga nani yalo, yebisinga esuba, nakesuba na kata, nayebi kaka peut-être sokola azaka nzinga aye tokoma film. Sikoyo naza surpris, omonaki sokola azaka naye pa paralogi, ata sokola afanda ye pa paralogi, eza mpe mabe te. Sokola mpe agarda bato ebele mpe na ndako. Wanga na babiyo mpo ozala kuna parmi bato bazala na ndako ya Soko. So nazali pa Sokule mpo na ndima sikoyo nini yango ezanga. Bo sikoyo ozowanga na mpe point. Mpo nazala te. Bozala. Je jure. Bapesaka bakombo bo banani bazala. Te, nga nakotanga mpe kombo. Te, nga bapesaka bakombo. Te, nakotanga kombo. Nga nakotanga na ngaka yo oyesaka ye azala, ye azala, yo ozala. Nazala te. Sedibo azala. Sedibo mpe azala te. Fashion azala. Fashion mpe azala te. Te, tanga kombo bato ti soki olafana ina faire ba 8 personnes, se yo oyebi kombo bato wana te. Champagne azala. Champagne nde namonaka azalaka. Tokende, omoni na okende. Te, otangi 3 bazala te, moko otangi mpoka na ndimi ke ye azala. Bakiseli kaka misusu. Te, moko esika yo yebi te, wana information te, wana mposo bimisa information. Mais c'est pas important. So bazalaki mpe teke bazangaki mwa garantie yaki, basepeli bavanda na muna bango. Bamosusu bazangaki mpe te, bamosusu bazangaki mpona koyede mpe motu, c'est pas mal. Lelo nakomi koma so oyede motu, fo olobela yango. Beau garçon azala. Beau garçon, oui, aza. Beau garçon azalaka na Masoko te, azalaka na Branly. Bakaba babi ndako ezalaka ya Branly na Maswako. Wana wana seri bazalaki ensemble, mais là bakabwanaki Branly na Maswako. Beau garçon akendaka pa Branly, comprendre, bakabwana. Beau garçon akendaka pa Branly na edo moke. Edenga, voilà, nde yo edenga mpenza. Kotoakendaka pa Broli, bajive masa misa jouaka chinois na bachampagne na ba bamosusu na kotanga bakombola bango te. Bazanga nazala na bango, eza bien te, baebele. Mais seni eza eza bien. Ça fait partie de l'histoire. Banani bajive, bachampagne, banani baya J3 Mayala, baza telema ebele, bakendaka mpe na Maswako na ndako ya Nyangara nde bavalela Maswako nde moto ya batournage tomona baya, eza normal. Moto na bango neti J3 na Maswako babandi depuis Point Noir. Soki mpe sokole peut-être afanda mpe na ndako ya J3, pourquoi pas J3 afanda na ndako ya Maswako? Eza logique. Nga namoni yango grave te. Kofanda mosusu esengaka na mpe nga ngambo neti nga kofutela nga mona kokalanga te ke nga mona ofutela nga mo ndako nga mona koka te. Loba moko libanda peut-être naki na koka te, nakoka te, parce que nalinga kovanda na mutu, nalingaka bato. Bato mpe bakréelaka bato mpe baproblème lelo. Bongo nasala novanda na bato mpo bato bacréele nga problème to mutu nde ovanda nga mpo créer problème? Ndenge nayebi nalingaka bato, seke naza na kota positive. So moto acréele nga problème, seke moto wana naye na idée ya négative, là c'est pas mon problème. Mais nga de nature naza moto alingaka bato, yango mona nazalaka mpe na bato. Comprendre? C'est un peu ça. Soki bavanda na bandako wango, eza programme te, eza logique. Baartiste, yo oyebi, yo oza comédien, nango tosalaka mosala, boza comédien. Nga nayebi oba Fani Masud, Fani Masud oto joué film moko ya président Bobo. Napesi mbote, natalaki, ojoua mpe très bien, tu as bien joué. Otangi tangi bakomo bake séduire soki nani, Princesse Luna. Natalaki yango. Donc tu es comédien, oyebi réalité ya kopo très bien. Voilà. Okovanda mpe na ndako boye, bayaka mpe bayeba ofanda e logique, c'est pas un problème. Sikoyo peut-être version mpe ya lobi alobelaki wana, nayebi te alobaki wana na ndenge nini. Ngai lo nakona nde kaka mwa mokie. Voilà. Nakona nde kaka motu abimisi yango na média, na toile. Eza président Lowi mokie, mais natala na droit okona nde te, mpo aza vieux. Vieux bakona na ye na loyenge te, parce que nga nakona nde mpo nga nayeba yango te. Totourna babiloko ebena masoko, mais nayebi yango te. Taka babi eza biloko ya 4 mois passé, c'est que soki nabombaki, abombaki yango. Soki moto aseke toyeba yango, eza ve Lowi. Ndenge nabiki na kokona nde vieux mokie, mais eza bitumba bamikolo babunda, po soki olaa ve na nga na age, aza mokolo. Ve Lowi mpe aza ve na nga na age, a mokolo. Eza bitumba bamikolo babunda, donc nakokota yango pourquoi? Mais kotala vieux Lowi lelo aretire kozala parrain ya motu na libala. La bana nabota mwana, namona nano namona eloko ya boye te. Moto aretire kozala parrain, soki nayebi te, soki moto aretire kozala parrain, bakompletele parrain mosusu to kaka moto ajoue intérim azali. Depo botama na oyoka te. Je jure devant Dieu, c'est la toute première. Daniel Loa étonné biso. Vieux Loa a étonné biso. Vieux alongwe ne parrain, soki nayebi te, vieux te alongwe parrain, eza na baremplaçant bakotia to ndenge, nayebi te. Là je sais pas, moyena loba dossier eza te, po c'est la première fois namona. Voilà. So ezalaki eloko mona yebi ndenge loba te, so alongwe na ye, peut-être il y a quelqu'un remplacé, mais ce qu'on nayebi yango te, naoloba ndeni, je sais pas. Mais comme conseil, babileki mpe abetaka mbonda, bakolo mpe babini. Ata okokondane te, ata okokota te bitumba banzoko to ya bampaka, mais okopesa mpe mwa conseil moko etant que leki oyo azalaka mpe na bango. Olobi plus a otunaki Maswaku, mais otuna mpe ya Lowi te. Plus plus ka Maswaku. Ya Lowi azalaki na Poto. Mais azalaka na WhatsApp. WhatsApp nayebi te soki mpe azalaka na WhatsApp oyo akende na Poto, là je sais pas. Mais peut-être nasalaki erreur ya ochecker, nayeba soki WhatsApp ave ezalaki oyo akende nango na Poto, po oyebi kaka baréalité, bavoyage pene ezalaka, okovoyage. Plus Maswaku, mpo Maswaku atyaka bino na bafilme na ye. Nakotela Maswaku ndenge nini? Ntina oloba, yo comprendre mama, oloba te. Na comprendre na bi okotelaki kaka na phone mingimingi, otuna ye. Te, nazalaki nde na facilité, parce que naye na programme déjà ya tournage ya ngai na Maswaku mpona tourne elobi. Est ce que chef na na tournage ozali pesaka position na yo? Soki namoni émission na na facilité moment akomela ye, ezalaki première intention. Tension, ngai nakotuna Lowi teke eza ya solo, nakotuna nde Maswaku: est ce makambo président Lowi alobi eza ya solo? C'est normal, fana balana mpa Maswaku, mpo ye alobi déjà, alobi. Nakotuna esu nde, allez-y comprendre, ye alobi. Donc nakotuna nde soki moto aotonga, nakotuna nde yo basala émission mpona Barési. Ye alobi, nakotuna nde Barési na première mo, nakotuna eza est ce que mama alobi eza ya solo, mpo nazwa idée ya kopete kosola mwana moto alobi. Nakoya mama okona neta, voilà, yo nasoya na Maswako. Mais comme conseil nande, mpo olobi que première fois omona motu azalaki parent adémissionné, tomonaka badémission elekaka kuna na baparlement to moto aretire candidature, mais ya loyo alongoli ki parrain, aretire, nayebi te na ka wana. Oya na ka wana nde balobaka bilamba sali te, basokola yango na famille. Baza binemi na bango, soit eza rando na bango ekosala peut-être ata 10 ans te, e baosisa na bango. Yo moni barando to eya na bakini awa, même na bainternet, oyebi ke ewumela nango te, esila. Eza nango kaka mwa peut-être mal interprétation ya message. Ndenge alokaki so angolei, paraît azalaki na nini, na baprière, mwasi ayepesa message, aye tuna ye, peut-être etuneli nde ekende soki ndenge nini, yaka ba mal interprétation na lolenge ya kotuna, peut-être ezalaki mwa bien te, nde ekendaki bacrée babiloko wana. Mais ongo nayesa moko, babongisa, babongisa. Sokule ya Lowi mpe asali mingi mpe na Masoko TV, atourne babiloko ebele mpe na Masoko TV. Sokule mpe aide mpe trop na chaîne mpe ya Lowi. Ayebi makambo mosusu oyo mpe ya aida Lowi, sa biso toyeba oyo mpe ya Lowi aida Sokule, bayebani to bayedana. Ayebi mpe ne vieux Pakaloyo abebana na vieux de loin. Moi maintenant je jure devant Dieu, grande ya Lowi na président de loin, nayebi yango te, nayebi yango te, nayebi te. Eloko ebele na découvrir wana émission wana, oke fe ayedenga fort. Ozalaki étonné. Nayebi te ke ya Lowi na président lelo babebana. Na surpris yango kaka, président alobi ke babebana, me na mosala bajoue. Ya Loïs est un bon acteur, soit joueur, opesa le meilleur. Ya de loin mpe bon acteur, pourquoi bakolobana te? Pas d'interrogation. Na mpe na posa koyeba ngo te, mposa eloko malonga te. Mibali mpe ezalaka parce que so eloko mo mpe yoke nango mabe, toza mobali, totya na distance. Na boya kokangela okanda mpo na éviter lisumu, mais mpo na kose préserver na kozala distance na yo. Eza koma mutu ya sexe te, ezaki motu nyonso aza na motema ya bomoto. Otouche eloko bien, mpo sexe nde moto ekabolaka, surtout bayaya. Te, na bizaka mo ya sexe te, différence sexe te. Ah, différence ya sexe. Féminine o masculin, j'ai pas dit par rapport à ça. Mais sikoyo na ndenge bayaya mpe, la majorité mingimingi ezalaka sexe ta mbongo, oui, parce que yongana toyebi te eza mbongo to sexe, po ya loyo aza na mwasi deya pakaloyi mpe ezani marié. Marié. Bango na bango bamarié. So bawelani, seke eza peut-être là ezalaka avant bamariage, mais ya loyi abala kala. Ya loyi abala kala, mwasi te bawumeli na ye. Epai na bana mikolo. Ah, bana mikolo, donc voilà, abana mikolo. Question de curiosité, barumeur moko ebimi, babi moto akabola Maswaku na Branly, c'était Pakaloui. Ezalaka mpe vrai? Bino bozala na bango, botambola mpe. Te, nda c'est faux, c'est faux. Soki olena parole, soki olena Branly, alofutela na Makanja, soki Makanja, soki wapango na kana ngiongiro wana, bao mibale la bachange, bangi bazwa ndako mosusu. Soki ola ezwa sikoyo ndako eza oyo eza koto ya loya, anovanda likolo nabengi nianga, nayebisi ke yaya Brolia tovanda na biso, bolabi nga place oyo bacomédien bazali, de comédien bavandi na bafutela te. Ya azala no wana, nga nakokana ndako nanga mosusu, nga nayokaka bongo. Maintenant namona teke nayoki yo rando oyo parole, moto akabola swakule na bola, akabola bango te, basololaka. Ezali kaka ke yo komi responsable na ndenge na yo, ngai mpe nakomi responsable na ndenge na nga, naki nazwa ndako na nga na ndenge na nga. Kokabana peut-être eza ya kovanda ensemble, mais tozalaka groupe moko, bastaff nokende na biso. Mais soki mpa nobenga mpe Broli na batournage na ye ya chaîne, po Broli aza na chaîne ya YouTube, eza ono makasi te, mais soki olanda kobenga ye, soki okabwana oya ndeni, est ce kozala kochaine kokabwana na ndako eza mabe? Yo oke na ndako mosunga mpe na ndako mosusu, mais toza biso normal, eza kaka ke baresponsabilité ekoli, eza mpena kokabwana te, so ndeni, voilà. Yo mpe to bakobenga yo pire petit ya Maswako, edérange te? Pire petit ya Maswako? Mais pourquoi pas babenga pire petit ya Maswako? Bo pire petit eza nini? Pire petit eza nini d'après yo? Là eza ozwa telefone na yo al tournage, foudre tournage eza jour tel boye, pourquoi komeli ngai? Mpo na mutu na ye ayebi ke na opesa le meilleur place, aotyanga na boye yango te. Koza pire petit ya mutu ya mabe te, nga aza da responsable depuis kala. So pire petit yango sikoyo ya ndenge nini yo olobela? Oyo boyebani mwa bamakambo na vie, vie pa yebi bamakambo na yo. Mais pourquoi po toyebana makambo? C'est normal. Oyo lelo soki kaka kanangi te pire petit te, sikoyo keve pesanga ata ma 10 dollar, ma 20 dollar te, ya bongo te. Pire petit mpenza ndenge olobi ya bongo nde ya wana, c'est bon. Wana ve na nga, tozalaka nde, toliaka nde, toyebani bavérité, mais ya kolela te, keve tindanga ata mwa 20 dollar. Olingi mambo olela te. Te, parce que nayebi oyo naza. Okoka déjà. Okoka, c'est trop dur. Nayebi oyo naza, naza na ntongo ajuta 10 francs, nayebi ke 10 francs naosalela 5 francs, les 5 francs nabombi, 25 francs nakabeli bato. Je vis comme ça, nayebi nde naza ye teke kolela. Boyo opréféré olelaka na vie na, c'est un défaut. So na vie otie da esprit ya kolelalela, oti kozala responsable te. Il faut telemela yango na vie wana, eloko te bogrimace mpe bato, bato babule mpe baréussi 10 000 ezanga te, mais peut-être ozonaka te na 2 000. Nayebisa. Banga. Bien dit, bien dit. Voilà, bien dit, la foudre kake ekosala mpenza très bien. Tokokende na biso malembe malembe. Mais lelo oyo, qu'est-ce qui se passe epa mama vie? Abolekaka kaka to bolekaka susu te? Pa ma vie tolekaka, toza na biso TV, toza na chaîne na biso ya YouTube, tolekaka biso, toza baartiste te ke oyo toyaka groupe efula biso. Biso pa ma vie tokomona esprit ke biso totombola sali, totombola groupe. Ya des gens bato olungwa na bango groupe parce que baye na posa kui na fula bango, eke bamoni ke mwa 2 mois, 2 mois, 3 mois tournage ya film eza te, bakenda bango pa Renate, Renate Ifoko. Bato ebele bakenda pa Renate Ifoko. Oyo bazali pa fia. Parce que baye na posa ya nini? Ya visibilité ya trop vite. Ah, bakenda bango Renate Ifoko. Biso toza biso na groupe. Oyo ozobwakela bato ebele, oyo ngai nayebi kuna, obwakela bamasano badina, boloba na te. Dina façon, oh, dina ozonga, dina ake osenga daye pardon na groupe. Toyende na match, toyende na match. Oloba. Wana masalanga. Oyo olongole kuna epai Ifokuti. Wana masalanga. Dina yo osenga pardon, star maître. Wana masalanga. Non. Yoka. Wana masalanga, tozalaka na ye, toliaka na ye. Toye na match, tobetaki na bagérant nyonso ya Kinshasa oyo agéra botel. Ezalaki dimanche kaka oyo le trois journée. Match ya bagéra nyonso ya botel. Ya botel, baflat, banini, basala mwa association na bango. Betela bango bale na terrain Gombe, na terrain ya nini, IP crime. C'est bino baclient na bango fidèle alors. Et quand toujours wana, toujours torépétaka na flat. Flat, ok. Gérard wana nde asengai biso match. Dina abetaki, Dina abetaki, nazongola palais nanga, nazongola nanga palais nanga. Fallait s'excuser parce que normal mpo alongwaki abete. Boyeloni esimi kuna te pa Ifoko. Ngam naza pa Ifoko. Botunaki ete tanke master boyo okenda déjà. Te, baraison ya pesi oyo asolela biso, nakoloba ngo jamais na TV. Nakoloba te parce que melokwa ya soli normal nga na biso na TV, il faut kotala ngo. Bimisa yango so, il faut kwa eyebaki te. Il faut kobaza mundu nga tosololaka bien, mais ye apesi nga raison na ye ke nga kutu apesi biso raison ayanga, nazonga wana palais, tala kuna boyeboye bien palais na yo, nazonga na répondre te. Bakendaka ebele à part Dina. Bakendaka mo ebele, ata basete. Eswaka mpe bino. Te, kui nde moto aza choqué, azalaki choqué, aye choqué par rapport venali baartiste bakendaki pa. Il faut quoi, aza mutu, aza mutu, bato bakeba moko ebele boye, seke eza mutu moko boye asali mpo asala nini, bakende ome oraison mebele. Bosala ba 2 mois wana botourne te quand même. Bino toyebi ke acteur nyonso alingaka visibilité, alingaka bamona ye azotourne et tout, mais rendement ezozala moins. Bino peut-être yo so omonaki ke bongo, c'est parce que yo tournaka na yo déjà. Ebe kolingo loba bongo. Biso tourna na biso daya mwa mike mike, totourna na biso. Soki tosengaka mpe kaka bato nono oyo baza na esprit ya baa na esprit vraiment ya art te, bakota esprit, bakota esprit. Bokosala mpe mwa 4 mois otournaka mpe te, mais soki oyebi eloko oyo osala, esalaka bien. Bato bazalaki na pressé ya visibilité ya TV. Temps wana ezalaki kotourne te, ezalaki tona bafilm, mais biso TV ya pamba pamba oyo tooleka te, comprendre, tonoleka tokati pendant soki 3 mois, 4 mois. Kuna mpe yaka moins cher, ezali ni mbongo. Te, là je sais pas, mosusu ezalaka volonté. Yo kozala na mbongo, oza na volonté osala likambo te, ekozala nango mpe kuna afuta nanga mpe te, mais eza te kazangi biso TV kaka oyo 2 mois nde 3 mois baoleka te, bato bapete nde balongwe bake mpo na visibilité ya TV. Esi lelo bato balobela so visibilité ya TV? Lelo on parle de YouTube. Déjà oleki déjà. On parle de YouTube. Yo mpo oleki déjà, mais kala mpe mpo ozali mpe na besoin visibilité ya TV. Balekaka te, baresi balekaka te. Base eza TV, oui, mais base mpe actuellement eza YouTube. Auparavant ezalaki no TV, YouTube tokipaki yango te, mais lelo eza YouTube. Visionne na YouTube, yo olobama TV oleki mardi, so moto ayaki mardi na 20 heures, so moto aye 22 heures atali yo te, tete pièce eleki deux émissions tosala. So moto aleki atala yango tata, après 4 jours atani yango, ayaki kaka na lien na ye, toyebisaka nini eza na avantage. Faut comprendre, bazalaki kaka baimpatient nde balongwa na bango, mais Dina azongi, akos'excuse. Likambo ya Dina kos'excuse, ye abetaka bato makofi. Amasalanga abetanga kofi na ndenge. Star maître, nayebisa yo, star maître osali foku mabe. Te, pala na eza nouvelle vague moni tozalaka ensemble, nayeke nyonso amati apesa, me nga mpe na osali na bato apesa lemeri, epesaka ye force ojouer. So mpe babose mpe baza te, elemisaka mpe force ya travail ya moninga. Nayeke baregi so amati apesi eloko manga mpe na nde na sebwe na obule. Ah, so na mati fo na contre baregi tapage loa wana esalaki artiste akola na scène, mais soki mpe bato baya te, kaka yo moko kaka danger, omati babeta maboko moke, osala eloko te. Nga na kosepa bato bazonga po aide biso mpe na travail, voilà. La foudre kaki lelo mpe tokomomona trop de mabala. Lodi Diakese na Belgique, Lodi Diakese, bamoto ebele. Tokomomona mpe bajeune ebele lelo bakomi mpe kobala. Est ce que yo pozo penser déjà un jour libala? Mais oui, pourquoi pas, na obala. Libala eza likambo ya ntongo, likambo, mais nazalaka na esprit moko boye, so nake bafete ya mariage, ondie mposa babala eyanga poso mariage akota, bayemele banzembo, babetele. Omari koma yo. Nga mpe fana bala, mais soki na bimi kaka na fete wana, esili, na bosani. Vraiment, c'est faux, le molimo ya célibat ezo réclame. Te, esprit wana fana telemi nango, mais nabala, nakobala wana elonga comédie. Soki fete ya mariage nde bayambaka invité okota jo mpena lelo mpena ye star, bayembele, baotie bacadeau mo cadeau, batie cadeau mo ya danger, nga mpe fana bala. Mais soki obimi kaka, obosani. Mais au moins il faut na bala parce que age ezokende, il faut tobala, tobota, tosala bavie, makambo ya ebele. Ok, chance remarqué déjà que faut osala déjà. Motema nde fa mpe ebimi, omona te. Na moi ya mwa mibale. Mibale ao mokolo age ekende. Bamosusu mpe babebima nango ya sagesse. Te, yanga te bongo sagesse kaka siko nde. Yaki mokolo. Bana kala ebima te, kala lelo nde ebima. Se sagesse nanga nabotama nango te, na apprendre yango na moke. Babotamaka nango. Donc soki ezalaki ya sage, yango nango depuis de kala. Donc âge ekei. Mais ba YouTube ya Mama Vie, ya ba film mpe, on dirait eza na mwa baisse, on dirait ezokotakota te. Et tant que chef, c'est dit à quoi encore là-bas aussi? Te, kuni bato no gérer les chaînes, on dirait baza fort na batechnologie na bino nde bino bogéra baexemple ya TV boye te. Donc baza banyonso baoleka na baza baa pena na confiance makasi na Kuni. Kuni mpena na confiance makasi na bango te. Yango azoboya koassumer kopesa bango baresponsabilité. Yango na biloko te ekotaka na Kuni, ye moto akotisa yango. Kobooster kuna, alingaka kobooster te. Makambo ebele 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 kuna alingaka nango te. Mais yango nde tokokana efu tosolola yango mpo tolamusa chaîne na biso. Chaîne ezala nango boye, moi mati, mo ekiti. Mpe da so na 36 000 abonnés, eza ebele tia moke ta. Ere mo emati, ere mo ekiti. Donc tosala effort, tolamusa yango. Wa mpe toyebi ke chaîne eza na mwa faillite moke là, on disconvient pas, mais on va faire l'effort ya kosala que toluka baméthode nini tosala mpo ezonga na lire nango. Merci beaucoup, la foudre kake. Tokende na biso déjà malembe na kochute. Mais sinon, barelation na wana, bandeko mosusu oyo bosalaka banzonzing, ezalaka bien? Presque ya bango tuna na problème te, nayebi te. Peut-être moto akoza na problème nanga, mais nga personnellement, ce que je sache, naa problème na moto. Na baleki oyo mpe baye nsima, oyo baleki oyo peut-être na mwa succès? Succès eza logique, succès éphémère. Aye azwi yango, c'est normal. Nasola na bango presque tout. Na problème nga naka mpe jaloux te. J'ai fait 14 ans, donc 15 ans na art. Moto so abimi 2 ans, 3 ans, 4 ans, azwi succès, mabe ezalaka? Est ce que moto osala vie esengi azala succès? Ce qui compte d'abord epa artiste eza stabilité. Faut luka ose positionner d'abord. So oza stable, même moto ana succès obanga orespecte yo. Mais so oza stable te, même moto ana succès omanipule, onia to po ayebi ke bana mpe ko bango kala wape na eloko mpe to wape so ndeni te. Donc faut koluka kozala stable, ata grave te, ata moke, il faut luka ozala nango po yango nde eza important. Mais nasololaka bien na bango tout, na problème na bango te. Lobaki motu nde peut-être aka na problème na nga, ye moko nde ayebi, ayebisa mpe nga te. Mais oyo nga naoloba ke mutu na problème, tosololaka na ye te mpo na théâtre oyo to towelelo moko aa te. Ok, ouais. Merci beaucoup, esali vraiment bien. Merci vraiment na ndenge oaccepte mpe no répondre na baquestion na biso. Mais sinon, bato batalaka bino pa vie ya bazelaka ke kala te bino mo bobunda pour ke bozonga. Mais baplace oyo olekaka, olekaka déjà, mpe bacontinue kolandalanda yo. Bosabone na Vie ya TV Monde, bachaîne onga naleka oyo na tournaka Vie ya TV Monde. Bosabone na Masango TV, bosabone na Gilo TV officiel, bosabone na ah, Gilio. Gilo TV. Banda chaîne ebanda na zéro, si ekomi na combien mille abonné, ekoma monétise nga. Bagag tout eleka na Gilo TV eza nga. Nga nde batamo mpe bofandaka na ye? Ntango tofanda ye na Lemba ti, tofanda na ye, tozwaka ndako, tofanda na ye, et puis ye atikali na Lemba, nga mpe nazwi ndako mosusu na Lemba. Vie ezalaka bongo. Yabike ngai nga mona kofanda na bato banda kokala. Kofanda bato nga mona kofanda yo noya na palais kuna na Lemba te na Gilo. Yo mona studio na nga ya Lemba ya moke, navanda na 7 personnes na studio ya moke, 7 personnes na studio. Bamontere baya mpo nafanda na masanga mwa journaliste Doni Oumu, apesi ye mbote. Donc akoma chargé ya marketing ya nani, ya pasteur nani komena wana poto osala koma pasteur mana nani, manager, aza mpe manager ya Edi Malu oyo azala na Edi Malu oyo asala mama Edi Malu ye wana ya Moïse Matuta. We akoma base ya Moïse Matuta, tovanda na ye taka yaza journaliste, bacameraman, bato ebele bayaka wana. Sept personnes na studio, navanda na bato ya bongo. Donc na banda kokala ndenge olobi ka na banda kokala na Gilo mpe tovanda na ye. Apa Gilo tobenga mpe bato mosusu bayaka mpe na ndako ya Gilo. Baartiste bayivaka bongo ki amitié eleki kindeko po ki amitié elekaka na kindeko. Nga bandeko nango nasala mpe un mois namonaka bango te, mais bino tomonana na bino, c'est déjà la famille, c'est plus que la famille. Nakota likambo nakoka soni obeta yango ndeko na mais yo na obetula yango, comprendre? Donc voilà, c'est un peu ça. Donc banango ntongo, parce que yango nde eza monde na biso bajeune. Eza te mpo oyo ozangi to nga nazangi, ezaka po tolingi tozala place moko. Epaliki soki ovandi na bato na ndako se bato wana bazangi kofuta mbongo ya ndako, non, eza ke balingi peut-être bozala na mwa masa na bino. Eza mpe nga na ofanda na Lemba na Limete, masa na nga ke peut-être Ntiango tiabiti ekabwani. Bomonanaka ebandeli, bolomona na bino, mais elere yeba kozwa bamikuna esili, bokabwani. Esengaka bozala place moko mpo bocontinue ki amitié na bino. Voilà. Merci beaucoup. Ntanga na boya moto azwa ndako mpo tofala na ye. Basanga Jésus mapoti azwa ndako na papa, kozwa ndako tofala nao, mais azwaka ndako na ye se kozwa ndako te tofala nao. Donc seke na Nalingai tovanda mpo tomesana déjà. Namonaka kokelemba nga ba plutôt nga boye tomonana rare, tozala biso ensemble, tozala na biso. C'est ça. Voilà. Merci beaucoup. Tokomi na biso presque na suka na biso ba dédicace na yo na ba réseaux sociaux na yo, ba contact et tout, bato balingaka bakota na en contact mpo bakozwa yo ndenge nini? Voilà. Na obwaka libanga na grande prêtresse, la prêtresse Soleil Diva, parti États-Unis, Soleil Diva wa mbote ebele na Gianni Mbungu, mama sociale, ata na baofelina na ye, ayedaka bato, akundaka bibembe. Gianni Mbungu. Donc Gianni Mbungu, mama sociale. Voilà, Gianni Mbungu. Mama sociale. Mama sociale, topesi mpe mbote. Mbote kala mingi te mpe azopostule. Donc ayedaka ye, ata moto akufeli so ayebi te, akundaka na ye, ayedaka baorphelin, donc asala makambo ebele. Gianni Mbungu, mama sociale, bambote ebele. Sans oublier à toi Natacha Itulu, somi ya bambongo na kati ya France, Dizel Kimboko, mère double, eh, Dizel Kimboko, bambote ebele na Belgique. Dizel Bayi na mère double, bambote ebele. Grande salutation à toi Nanou Kikala Kikalos Alems, bambote ebele. Rit Muteba Mutebalo, bambote ebele. Mwana États-Unis, Rit Muteba, bambote ebele. Sans oublier à toi Ngimbi ya ba Ngimbi, Ngimbi ya ba Aurélie, bambote ebele. Ngimbi ya ba Aurélie, masala nga Foshe Miguel, bambote ebele. Masala nga mpe Baresi Banza, Dose Christian Dose, bambote ebele. À toi Poudi la fraise, Poudi la star, la fraise, Poudi la star, bambote ebele. Moto wa moto ya TikTok, azalaka kitoko wana, mwa vrai chéri, hein? Boka libanga ti. La fraise. La fraise Poudi la star. La fraise Poudi la star. Topesi yo mpe mbote. Mbote mpe boza tellement ebetama émission ye mpe kaka mwa mpe brusque ya boye, banga mosu ebungi, mais yo boka na yo peut-être na ko e Glody Diakese na kati ya Belgique, bambote ebele. Donc baza tellement ebele. Voilà, merci beaucoup la foudre, merci na Glody Otete, Otete ya ba Glody ono otetelake mafumbe mama motetelaka mowumbu te quoi. Merci infiniment à celui qu'on appelle chez, à celui qu'on appelle Jerry Zinga la merveille et celle qu'on appelle Shekina Vumbi Kitoko Petaille, Gaël Fundu, Mama Bonheur. Merci, merci na bébé Seignol, Graki Airbag, Francine Ekofo, Ekofo yaba Francine, gros bisous na yo, gros bisous aussi à celle qu'on appelle Belina Ndaya, Belina Ndaya, bambote ebele. Bamasa nanga tout ya TikTok, bananga tout ya TikTok, je vous aime tellement beaucoup. Onomosanga ye baza ya TikTok, abina. Ah. Abina bien. Abina abina bien na TikTok. TikTok momema topesi bino mbote. Donc petite nanga Chimène Mengi yebaka na TikTok. Chimène Mengi, nani, Christelle Lomboto. Chimène Mengi. Christelle Lomboto aussi, gros bisous. Niki Ngassi à Triple N. Donc moi je vous aime, d'ici là portez-vous bien. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Alors je vous prends congé. Nous vous disons merci. Opesa contact comme ça tokabwana mpo nga déjà na silisi. Ouais, contact na nga oyo na contacter la foudre kake 89 76 77 686, 89 76 77 686. Oyo alingi mpe aseka, alongola bastress aya na TikTok, abetika la foudre kake privé, omonaka na TikTok quand même komona yango eza na Facebook. Donc je vous aime tellement beaucoup. Portez-vous bien, bonne suite des programmes. Bye bye. Bye bye. Ya sika eyei avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18, 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshungu na bato aza telefone. Biso baetuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko ebele lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami tokiei. Achangea bomoi na nga lolenge ya kozala nga Sara e. Abongola bomoi na nga. Oh, Yesu yo e. Nabonzeli yo loyembo oyo e. Nayembeli yo mobali ya libala e. Yo lingenga na alona. Yo mpe likia ya basantu. Yesu ye. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e, Nzambe e, na bomoi e. Yo nde olimbisaka nga mpe yo petolaka ngai. Tina nini natika nzela na yo? Nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga. Sunga bomoi na nga Yawe. Tambusanga na nzela ya sembo. Ya, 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 ya. Yawe. Kolo. Yo na papa bozali moko, sala ete yo na ngai tokóma moko. Oh, yeah, yeah, yeah. Nazala mokanda yokoma makomi na loyembo na nga, bato basuwa bomoi nga biloko yo nde mungwa yopesanga sa. faveur. Yo osiyanga rivière, papa inondinga. Naikoni yo moto, papa pelisanga. Oza mai neve na pusa, papa soulagenga. Mwana mpate. Aleluya Nzambe na pomo. Nkembo nanga. Oh, ngai nabonza, nabonza bomoi na ngai Yesu. Oh, ngai nabonza, nabonza bolenge na ngai Yesu. Yawe na bala ya mayeo, Yawe na Isayela ye, Rabi yeo. Sesa mobesu ekaukaka te. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema. Homme fort, homme fort, c'est toi Seigneur. Ngai naye kotombola kiti ya bokonzi ye, ngai naye kotombola trone na lola ye, Rabi ye, lipasa na nkembo ye. Ata makasi esili ye, papa, yo nde opesaka nga makasi, ngai nasala na kati nelanga, nelanga na yo we. Yo nde opesaka nga bilei ya molimo kolo e, ya mosuni eza ya pamba e, ya molimo. Yango babengi liloba na yo shila e. Bomikitisa lelo yo, Nzambe atombola bino. Yawe na bala ya maye, lipata na nkembo e, Rabi e. Nzeta mobesu ekaukaka te, elike ya basantu kolo e. Oh, Sunga, Africa Food, Papa Moko. Ah, Sungako, Pasteur Simon IPPDA. Ah, Sunga, Sœur Nanga, Nathalie. Ah, naye kotombola, trombe na kiti na bokonzi. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi, na bomoi nanga, na libota nanga, na bana nanga. Kolo nakumisi yo na mboka bapaya, opesi mikanda na lingomba nanga, na libota nanga, na mboka Kongo. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misu ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza Exemple TV kitoko, rien à dire.